Shalom, shalom, peuple de Dieu, shalom, bonsoir, bonjour. Lelo na ye lisusu na bandako na bino, kaka toujours na thème na biso, tozo continuer, retour à l'authenticité. Lelo toye na sous-thème na biso, tribalisme dans l'église. Toujours nazanga mon côté, nazana pasteur Ben Pemben Nangai, on a coupé sa parole avant to banda émission na biso ya lelo. Tokobanda na prière bongo na kozongela bino comme ba question o nga na bongisa ki pona ko poser pasteur na biso. To bondeli Seigneur, merci pour na mokolo lelo to tiki émission na biso na maboko na yo Yahweh. Tina émission e oyo ezali pona ko édifier bana na yo Yahweh. Sunga biso na ebandeli tina suka molio musanto za likolo na biso pe likolo ya balandi na biso Yahweh. Na kombo na Yesu to bondeli. Amen. Amen. Papa Boni. Ah, Sœur Lord, nous allons bien par la grâce de Dieu. Nous avons Azo Sarabiso, grâce toujours. Nous sommes encore vivants. Dieu est bon, tout va bien par sa grâce. Amen. Papa Nalingi, lelo o limbole la biso mo eloko oyo. Bato bazota la biso mingi bazali na ko yima yima. Oyo eloko to bengi tribalisme dans l'église. To moni église ya lelo qui tribalisme et koti mingi na kati ya église. Église wana soki kaka baluba bazali ba ozala kaka bango na bango baluba mwa clique moko ka baluba na baluba clique msukuna ba Kongo na ba Kongo kuna ba Swahili ba ponani. Papa, qu'est-ce qui se passe na kati ya église? Eza nini qui tribalisme na kati ya église? Limbole la biso na bato bazolanda biso. Ba o ba mituna ka peut-être lelo ba kozwa yano pourquoi tribalisme na kati église. Merci beaucoup Sœur Laure, nako senga vraiment ba landina biso ba prêter pe attention pe ba perception matoy na bango pour te tokoka ensemble ko raisonner sur cause ya tribalisme na kati église. Sœur Laure, c'est vrai to remarquer biloko wana mingi na kati ya ba assemblée. Mais eloko moko etiraki attention na ngai mingi. Donc ba ne nyonso oyo toza na kati ya bonzambe tomoni bato ebele soki azali muto attribu quelconque alingi attirer ka bato ya tribu na ye. Na ye bakate si c'est Dieu à quoi. Oui, toki koloba que peut-être influence ya tribu na yo ko attirer bato mosusu. Bien sûr, mais tango bato baye na kati ya église. Yo il faut sala makasi ke o donc ko associer bato nyonso parce que boye po na tina ba tribute pardon mais boye po na kobondela nzambe. Mais okomona ke bato ebele na ba église ezali parce que azali muluba omona bandimi peut-être ba église mosusu baluba nde batondi ezali pe fait moko eza un peu donc le beza normal te mais ça peut s'expliquer. Mais tango bandimi andeng bandimi mosusu bae ba Kongo bangala banani il faut ki muluba wana ou bien ki Kongo wana elongwa. Ouais, na kati ya ba église to moni ke biloko wana elongwe nanu te. Bato parfois bazo kanisa ou bien ba pasteur ke te bato ya ekolo na ngane bato bakotondi sa église faut na te ya na lolenge moko boye pour na toucher mitema na bango te pour bakende te. Alors moi dit que place wana ezo panza lingomba na nzambe yo faut te ya parole na ya ndenge sengeli que non te ya parole que o toucher ba o te o simba ba o te comme ko protéger beaucoup plus tribu na yo. Faut que te ya liloba na mutu nyonso tout wana ko eza division mingi ya wana tozomona na kati ya l'église. Oui, division eza ko salima pona biloko wana Sœur Laure. Yesu atindaki biso et pas bato nyonso alobaki que bozela molemo mosanta tango ko ya likolo na bino comme chaîne o ezali chambre haute et sika oyo molemo santo akitaki ali bozela molemo santo tango ko kita bokozwa makasi bokozala ba témoin na nga bisika nyonso na monde entier. Alors ko banda na Jérusalem, Judée jusqu'à l'extrémité de la terre. Ya solo biloko wana soki mutu aza na nguna na mutu te ke nzambe abengi po ate ya mokili mobimba
tribalisme ekorenie na kati ya église. Biloko wana eza cause ya division na kati ya église. Il faut nde tobima na biloko wana. Pasteur il faut nde tobima na biloko wana. Soki tobandeki kosola minoko kaka ya mboka na kati ya église, so tomoni bato mosusu baye, faut tosala effort. Et tosola monoko o bato nyonso basololaka. Mais oyebi ke na église na biso pe, surtout ya Congolais, nous sommes accusés pour makambo wana. Tokako ba anglophone bako kokota mingi te parce que so bakoti bakotaka mangala na mangala. Communauté racisme moko boy. Donc ba mindela ta soki akoti, azomi retrouver te, azomona ke o bato na ngai te. Or que ça ne peut pas être le cas. Ozomona. On est déjà ba division, mona mutu mosusu parce que ye wana azako yoka monoko boza koloba te après église et boteaki na anglais, mais après église bato babendani te, trois bazo sur ka lingala, ale komona mundele wana sal nini akei parce que ami retrouver te. Bien bato moko baye aba o bazo mi retrouver ka bampangi na bampangi to bande sur ka mambo na bango, bangala na bangala. Komona amoni ayo ze église ka bangala ya baluba ya bakongo ya baswahili akomi retrouver te akei wana eza ba cause ba division mingi tozomona na kati ya église. Naza d'accord na yo maman, ça nous divise, ça ne nous unit pas. Papa lelo tozomona ba pasteur ya lelo na kati ya lingomba ole ba présenter biso Christ. Ba pasteur ba komi ko présenter biso église ne baza baluba. Donc azongisi Christ na sima ya présenter beaucoup plus église. Nga lokola naza pasteur naza mutu ya train. Donc ngande nazo konza na présenter Christ. Nazo présenter nazo no mi présenter na ngamoko et puis Christ na sima. Ezape cause ya ouais c'est alors division na kati ya église biloko bongo. Oui, ce komoni mokambi alingomba za la pasteur prophète apôtre oazo komi comporter de la sorte mutu nazana nous briser. Donc c'est-à-dire il n'a pas encore la révélation de Jésus-Christ. Ate aka Yesu na mbebo. Mais il ne connaît pas qui est Jésus-Christ. Donc cette personne est encore loin de Christ. Il n'a pas cette révélation. Il n'a pas eu cette expérience personnelle avec Jésus-Christ. Donc c'est-à-dire Azam Osika na Yesu Masia. C'est pour cela qu'on a présenté Batou Christ. Il a présenté Yé. Comme le pasteur Moussou soit fan de la télé. Donc Azokende ba réunion moko boye ya ba tribu. Ya banani c'est tribal. On a zane Congo, za tribal. So zambiloko wana. Oh ngai ne Congo tokena réunion ba ne Congo, tu es tribal mon pasteur. Oh ngana kena na réunion ba Luba Grand Kasai, oza tribal. Oh ngana kena ba to ba ya Équateur bokanga ozali un tribaliste munene. Donc yangwana ba to peut-être ba koya na assemblée na yo te parce que tu te comportes de la sorte. Nous makila na biso za Jésus-Christ. Alors faut te présenter Christ. Donc on engaille selon faut ba pasteur tu va représenter Christ que bikolo na biso. Bikolo na biso kwea katango to ambi Jésus comme Seigneur et Sauveur. Donc qui vous Congo esili, qui muluba esili, qui noir esili, qui mundele esili. To comme na makila moko o ezali ko circuler na kati ya nzoto na biso. Mona batu ba comme barraciste. Okomona batu ya bikolo mosusu amoni ni lotika koti na église bakomi bango yoso ka kotala na Rwanda koti Rwanda bozali ba raciste na ba tribal e bokomona Yesu te. Amen. Papa na moni na tangu ya kala na histoire ya na Actes des Apôtres 6 tomona ki kuna ba grec bazalaki beaucoup plus commémoré pour na ba veuve na bango bazalaki négligé babane kopesa beaucoup plus valeur na ba veuve ou ba hébreu. Donc ce qui totali bien tribalisme banda depuis tango ya kala ezaka tango ya lelo te. Oui sœur Laure, parce que merci beaucoup motuna tous les alliés motuna moko malamu makasi dans la Bible zo ebisa biso dans le livre à Timothée 3,16, le but toute écriture est inspirée par Dieu, donc inspirée de Dieu pour nous instruire. Donc au corriger biso pour tous à la la fermi, tous à la telle comme côté. C'est-à-dire Bible est comment maki makambo mabe pour to ye kola ketoki kotambola neti bango makambo malamu un to zo ya mabe to boaka. Donc ce livre ezali ko instruire biso. Et ça na ba histoire mususu oyo troki kolandeza ba histoire mususu ba komi yango et servir biso d'exemple pour éviter
cette façon ya agissement wana. Oui, toki koloba te que tribalisme ezalaki na kati ya église te, ezalaki na kati ya assemblée na église primitive. To moni que déjà tribalisme ezali neti séparation aux hommes, ezali neti séparation par rapport à bikolo. Na acte 6 wana olobi to komona que ba grec bango bande komona que mais pourquoi ba veuve na biso baza négligé, hein, baza négligé mais kaka donc o ezali nini tribal bango bamona ki yango ke ba juif baza kotala ka bato na bango parce que biso toza ba grec nde bazo négligé biso eza forme tribalisme. To ki koloba ke za tribalisme te ezalaki biblia etie tribalisme wana kati ya biblia mais na suka nango balakisi biso comment est-ce que tokoki ko deal nango, comment est-ce que tokoki ko pesa solution na problème ya tribalisme wana ya motu yango wana ezalaki na kati ya biblia. Mais na suka basalaki nini? Pierre, qu'est-ce qu'il a dit? Bopona ba administrateur ba diacre o batondi sami na molio musanto baya bango ba mi servir na makambo o etali ba servir bango basala ka misala ya okabola biloko mais biso to sala musalo nzambe abenga ki atinda biso to sala tina nini toza batei donc biso to te akaliloba omoni ke bazwa ki solution baponaki cet administrateur o batondi samaki na molio musanto parmi bango ba grec bazalaki comme ba Nicolas banani ba mosu bazalaki wana ba Etienne ba juif azo basalaki 7 et bango babanda ko kabola siko biloko akolia équitablement. Donc elingi koloba ke yo mo Christo yo mo kambi yo pasteur oui nzambe abengi yo apesi yo onction mais ozana ba don nyonso te ozomon. Donc je disais sur leur solingio sala musala na yo malamu nzambe peut-être apesi yo musala administration et à côté ya mais olingio sala administration parfois tango lingi osalango lingi osalango malamu mais comme ezali don na yo te et bandi ko bimaneti moi oza ko favoriser peut-être bato à côté na onde boebimaki na Pierre ozomona na ba ntoma mususu ko ba grec mususu ba mona te bato na biso baza kozala négligé ozomona c'est-à-dire solution et bazwa ki solution na ndenge ya bien et batei batikalaki comme batei et baponaki bato batondi sami na molio mosanto bango basala musala ya administration wana po bayeba ko administrer biloko donc nde place pe makambo ba diacre et uta ozomona bakomi kosala mambo ya mike ya kocha équilibre na kati ya église po mambo tribalisme wana esila. Donc tribalisme ba exemple za ebele na kati ya biblia donc tribalisme eza bokeseni eza na kati par rapport ya race tomoni Pierre tango bazalaki na Paul kana acte des apôtres Paul yazalaki na bato ya bikolo bazolia ensemble mais tango Pierre balie na bango po na bango il fallait pas ba mi associer na ba incirconcis na bato oyo bazali bato ya bikolo. Alors tango sikoyo babande kolia ensemble Pierre pe azalaki tango Pierre amoni bande komo baoti Jérusalem bakoti bamoni comment Pierre aza kolia na ba incirconcis ba païen bato ya bikolo mosusu baza ba juif te. Donc Pierre amoni ki ba bakolo babongo Pierre atelemi asala hypocrisie ozomona ezape une forme ya tribalisme ki bao baza neti biso te bazali circoncis neti biso te baza na ba na coutume na biso te donc toki komi associé na bango te. Alors Paul o azalaki pe juif directement à reprendre Pierre. Alors Pierre, pourquoi hypocrisie à boy? Yo ozalaki awa toza kolia ensemble mais omoni bato mosusu baouti esika bande kwa Jérusalem ba juif baye alors lobi tenga na ki osangana bato te betika hypocrisie wana. Et to moni que discussion ane kindaki ti na Jérusalem et na suka Pierre et moko alobaki ba conclura ki ba Jacques ba Pierre alobi non toki ko forcer bato abikolo mosusu basala obiso tolingi te mais to te bango nzambe batika ka masumu ba coutume na biso toki ko pesa bango te ozomona toki ko chango na mikongo na bango te. Donc solution ezwamaki na kati ya Biblia. Donc ba exemple ya ba tribalisme eza ebele tomoni mwana nani ya Salomo Rehoboam yepe memema mama yepe asalaki eloko babengi tribalisme pe atikalaki kana tribu na ye moko ya Juda
oyo toyebi ke ezalaki ndenge nzambe aprophétisaki mais oyo tozolobela na bafe. Donc bato mosusu 10 tribu mosusu bakie epai mosusu bango balobi te biso tokotikalaka na tribu moko oyo. David pe bato na ye balobaki David comme Israël aboyi yo régner likolo na bango yaka na Hébron yo régner likolo na biso. Ozomona regnaki ka likolo ya tribu moko pendant 7 ans. Ozomona donc ba solution pe epesamaki na kati ya Biblia ezali. Papa posa ya kokata te mission mate ya kitoko boye. Mais toza toujours na sima ya ngonga caméra woman na biso na sima kuna déjà zo lakisa ngai ici ngonga ekomi kokoma na suka. Peuple de Dieu. Amen. Peuple de Dieu, biso nyonso toti koyoka ndenge pasteur Ben auti koloba, il faut kotika biloko wana na kati ya lingomba pona biso bana na Nzambe eza kitoko te. Et ko empêcher bato baza libanda, bazolinga ba rejoindre biso na église, mais moyen ba ye eza te pona nini bazomona ko ponama eza na kati ya ba église. Et ko empêcher bato ebele peuple de Dieu totika biso nyonso toza bana ya papa moko eza Jésus Christ. Tozala ki sauver na makila na ye Nzamba pona kite. Alinga ki biso nyonso tu ndenge moko toza égalité pa Nzambe. Pourquoi biso bana na ye toko mi ponana o kuna pona o ya zongisa o ya pona o na ba groupe. Non eza kitoko te. Tozo koma na sima ya tango na kozongisa maloba epa ya papa po akende ko conclure papa na ngai loko nini tokosala pona ko éviter tribalisme na kati ya église. D'abord avant de éviter yango comme déjà dans la église to peut sa solution nango kana nzela liloba to kolandaka exemple ya tribu à Israël. Les 10 tribus oyo ba monaki que ba mona ba yeba que David nde azaki loin de Dieu. Balobite tokende kozwa David na tribu ya Juda na David akomaka mokonzi na biso nyonso. Bakende baloki David na Hébron place bande ko régner likolo ka tribu na bango moko tribu ya Juda esika yazaki mokonzi bake kuna de 10 tribus mosu bakei balobite lo bakale 11 bake ba yebisi David yozala mokonzi na biso nyonso nde boyaki ko régner likolo ya Israël mobimba. Il y a tous les 11 tribus, 12 parce que prêtre, banda toutes les 12 tribus a régné qui le colon pendant 33 ans et 7 ans à Hébron le colon a tribu moko 33 ans le colon à Israël mobimba après ça là 40 ans on a paix ezali prophétique donc wana ezali une des solutions auto qui copé ça ce qui tribalisme ezali comment kosuki ça yango na place banda kabola biloko pe awa tomoni ke solution pe ezalaki ndenge nini baponaki bato po baka ko administrer biloko ya kolia e basalaki musala wana malamu biso pe tokoki kotala ke non nga peut-être na benga mpona sala musala wana te ata oyo azali moto ekolo na ngame azana do ango te na pesa moto o mérité nango ozomo parce moto musa ko mona ngana za pasteur alandinga ka ekolo na ngai wala ndinga ka ekolo na ngai te bongo te luka bato batondisa na molio musantu ko sala musala malamu neti bantoma baponai balobai bo pona 7 personnes batondisa na molio musantu bapesa ki solution na problème ya tribalisme na kati ya église primitive. Alors pour na ko éviter sikoyo tribalisme na kati ya église mama ifo nano koyeba nani yo zali ko servir et yo pe mondimi tango kenda ka église okenda kolanda bikolo olanda ka pasteur no pasa moto ekolo na yo ou bien okenda kolukande Yesu parce que Yesu azana ekolo te parce que lo ba te azaki juif na boyeb sabino ke Yesu azana ekolo te parce que papa na yeza azan Nzambe abotamaki na papa te papa nde apesaka ekolo pa moto. Vous comprenez maman yango na Yesu abotamaki na papa te comme ozome ya papa nde définira ke biso toza baluba toza bakongo toza boye toza boye mais comme Yesu papa na ye azaki ni juif ni mukongo ni na papa na ye Nzambe donc makambo ya tribalisme on a déjà à détruire yango nyonso donc Jésus-Christ n'a pas de tribu donc ceux qui toye na kati église kolanda pasteur te parce que za moto a tribu na yo omona pour na ko éviter wana tala pasteur soki azali un bon serviteur de Dieu et tala tina nini yo o fréquentaka église wana est-ce que Nzambe azali bateyaka Saint-Esprit bateyaka Seigneur Jésus bateyaka vraiment la véritable parole de Dieu
Alors na lolenge wana ndete oki ko éviter tribalisme et yo mundi oki ko éviter tribalisme. Alors yo pasteur pour ko éviter tribalisme na il faut pesa mutu otia mutu na sika o ya mérité. Yo moko tika nanu biloko ya kozote ya liloba ozokende pa ba ya bande kona yo zampangi na ngai to yo kanatala ya ko sunga musala nzambe ya ko soutenir te ba ya ko soutenir musala nzambe te ba na ndenge ya tribal te. Donc yo soutenir musala nzambe te parce que botu ekolo moko te nzambe nda benga ka mutu ata so apesi yo mutu moko te ya mutu wana vérité pasteur prophète apôtre évangéliste te ya mutu wana vérité côté ayete au kakola liloba pour loba que non muto peut-être toi tu crois que muto wana kokende non so akokenda ke même nzambe nda pesa ki ministère wana alors ko lukate ke obanda ko kakola liloba po okanga kaka batu ya tribu na yo moko boy. Donc on peut éviter tribalisme na kati église par kolanda exemple ya ba apôtre exemple ya Jésus-Christ oyo Bible lobi que Dieu a tant aimé le monde qu'il a envoyé son fils unique afin que tout celui qui croit en lui, toute personne, quiconque, ou juif, donc quiconque croit en lui ne périsse point. Donc, yopé pasteur, Jésus-Christ est un grand enseignant. Jésus-Christ est un zélan abisso. Bisso pe fotolanda lokolo naye. Tango telemi potea, kota la race ya mutute, kota le kolo mutute, kota la tribu ya mutute. Yo yeba ke ozali kote ya mwana ya nzambe. Oyo makila na bino nyonso ezali ya Yesu Masia. Donc c'est de la même façon que tu peux éviter, et de cette façon tu peux éviter le tribalisme dans l'église. Encore, quand tu sais que na kati ya ndeko wana azala ekolo nanga be ekolo nangate, makila eza na kati na ye ezali makila oyo amelaki ya Yesu Masia. Nde esali ke tokomi ba frère. Okomona question lo mutu o atondisa mina bonzambe, mutu abanga kanzambe. Parfois taza na bande kona ba bonde la kate amona bango neti baza différent mais bato ba bonde la kande amzoka bango vraiment avec kende bande kona ye. C'est ce que même Christ nous a dit. Yesu alobaki bon ke bande kona ngai bazali bao bazo sala bazo tosa liloba ya tata. Ozomo. Donc tango comme mo Christ tribalisme sal nini esili. Attendez qu'on a besoin na musuboza na bande kona mosuni. Mais na spiritualité, na spirituel. Donc, ndekona azali mo Christ ou azobanga nzambe solo. Si tu as ça en tête, si tu marches de cette façon, donc le lengewana makaniseta tribalisme et kiko traverser bongo na yote. Peuple de Dieu, bisono soto utiko landa ndenge papa ayaloli likambo ya tribalisme. Motonio soto sika zalaki kolanda biso na sima ya caméra azui par nae. Totika ki tribalisme na kati ya l'église eza kitoko te. Pona kosukisa émission na biso ya lelo na kozongisa susu maloba epa ya papa pona abenir bana nzambe pe osala prière de clôture. Merci beaucoup sœur Laure. Autant un livre à Galates 3 27 à 29. Tu bandines à 26. Car vous êtes tous fils de Dieu par la foi en Jésus-Christ. Vous tous qui avez été baptisés en Christ, vous avez revêtu Christ. Il n'y a plus ni juif, ni grec, il n'y a plus ni esclave, ni libre, il n'y a plus ni homme, ni femme, car tous vous êtes un en Jésus-Christ. Et si vous êtes à Christ, vous êtes donc la postérité d'Abraham, héritier selon la promesse. Bien-aimés, nous clôturer mission na biso awa maloba nanga suki zalika verset oyo na pesi bino dans Bible lobi soki toza na kati ya nzambe ya Yesu Masia biso nyonso toza bana mutu moko bana ya Abraham selon la foi. Donc c'est lui qui a Christ, donc il n'y a point de juifs, de grecs, donc esclaves ni libres en Jésus-Christ, ni femme ni homme. En ce qui concerne l'esprit biso nyonso tozali ko partager esprit moko dans makila moko toza sous l'onction de notre Seigneur Jésus-Christ. Donc en Christ, Jésus-Christ ne mutu na biso biso toza ba membre. Donc tina ko inana ezalite, tina bokeseni ezalite, tina ko tchaba division racisme ezate.
Parce que la Bible nous dit qu'en Jésus-Christ, tozali mutu moko. Parce que ce qui est là, tu as été baptisé en Christ, c'est-à-dire tu es devenu héritier selon la promesse de Dieu aux amours Abraham. Donc, yo tchaka foi et pas nzambe, donc okiko ina mutu mususu te parce que ye pe tchaka kaka foi et pas nzambe. Donc, c'est-à-dire na sukeli wana bandeko na ngai to décortiquer comment est-ce que tu peux éviter tribalisme na kati ya église. Donc ata Bible ebisi biso ni juif ni grec. Alors pourquoi yo kozalana yo muluba obo donc biloko wana totika Dieu n'aime pas ça. Ce qui totiki biloko wana bokomona que to ko attirer ata bato ebele sœur lor na ba église na biso. Parce que mon congolais bisika kenda sa ka église ba congolais. Ok, nzamba tinda kibiso poto sa biloko wana te. Mindele tang bayaka na bamboka na biso bango babande ko sala ba église kutu mundele moko me atondi si église mobimba bano nyonso bazokende kumbia ou bien ba tei mususu. Mais pourquoi biso na bamboka na bango to ka ko sala bongo te. Donc photo bandana ko mitala biso moko na kati to banzamba tindela ki biso na mboka oyo poto sala nini il faut totala ndenge ni to ko servir nzambe na bomoko unité union ezala kati na biso. Donc bien aimé ngai na sukeli wana pona lelo et na kosambela nzambe a touché moto soko zalaka animé na esprit à tribalisme parce que parfois c'est normal maman comment moto musu et comme na normal hein aza libre ngana zali na ngai donc na linga ekolo na ngai ngeza mabete kolinga bikolo na biso bisika to uti photo mais tango est dans le Seigneur donc ozota la sunde kona yote na ndenga mosuni akomi ke makilo eza na kati na makila Yesu ndeza na kati na yo. Donc chose à la animer na sentiment na peut-être eza naturel au monde a tekeza mabe. Donc à partir de lo yebi ke ezali mabe, il n'y a pas ni juif ni grec non ni bato bikolo na kati ya Yesu Masir. Il n'y a pas ni de Muluba ni de Mukongo ni de Mungala ni de Mutetela ni de Muswahili. Biloko wana n'existe pas dans le Seigneur. Toza bato mutumoko. Alors na kobonde selo na obonde la pona bandeko oba musu bazaka animé na ba sentiment wana. Alors que ba sentiment na elongwa nzambe vraiment bénir bango to bondeli. Seigneur Dieu na bondeli Dieu tout puissant que yo salabiso ngolu papa. On a prêché rien que la vérité Seigneur na kati émission oyo. Papa to moni pe na Biblia Seigneur tribalisme ezalaki. Mais Seigneur na ndenge bazola ki ango solution ezalaki d'une façon divine. Biso peto sengi molio mo santo. Yo touché ndeko na ngai ozali animé na ba sentiment wana. Seigneur ba église ozali animé na ba sentiment tribalisme. Papa olimbisa bango pe ba kolanda biso na balandi biso. Seigneur ba yeba Seigneur Dieu tout puissant koko tambola lolenge na yo Yahweh. Longola ba sentiment na mitema na bango. Démon soit tribalisme Seigneur a disparaître longo na kombo na Yesu. Papa loboko na yo ezala likolo ya biso nyonso afin que toblingana les uns les autres na ndenge olinga ki biso Seigneur. Tribalisme ezala te totala ndeko na biso na ndenga mosunité mais to bandomitala na ndenge ya molimo. Dieu tout puissant tobi merci parce que vous en nzambe malamu na kombo na Yesu bondeli. Amen. Amen. C'est là, merci beaucoup de m'avoir invité na plateau na yo. Que Dieu te bénisse. Merci papa nzamba pambola yo. Que Dieu vous bénisse.